Bonjour à tout le monde, c'est moi votre serviteur Gilmas toujours. Je suis venu répondre aux accusations malsaines à l'égard de la team Nikki, à l'association de Nikki Menga qui veut vraiment protéger la femme africaine, qui revendique les droits et l'autorité de la femme africaine sur la scène internationale. Tozui awa ba analyse ya ba youtubeur ya Congo ba oyo baza ko menacer l'association Nikki Menga pona ba programme na bango ya ba marche oyo kozala na mikolo eza koya na France. En tout cas, avec tous mes respects, je vous dis d'abord bonjour. Na pesi no tout en tout cas, ba merci. Surtout vous qui m'écoutez du début jusqu'à la fin, vous qui me visionnez en tout cas du début jusqu'à la fin. Vous qui prenez du temps à m'écouter, à partager mes vidéos, à aimer les vidéos, en tout cas, je vous suis très reconnaissant. Et surtout, bienvenue à ceux qui se sont abonnés dernièrement sur la chaîne des Chroniques du Net TV. Comme je l'ai toujours dit, vous ne serez pas déçus. Vous qui hésitez aussi, je vous invite en tout cas massivement à vous abonner sur la chaîne ici, puisque la chaîne ici est des fois des causes nobles, des causes réelles. Moi si na mobali moko boy na niveau ya Congo, je ne citerai pas les noms. Ba uti ko sala analyse na bango po na ba marche oyo ko zala wana. En tout cas, façon team Nikki et fingami. En tout cas, ce n'est pas normal voir des Congolais qui combattent les Congolais encore. Les Congolais qui combattent une association congolaise, une association africaine oyo eza ko défendre la cause africaine. Si c'était une personne autre qu'Africain, il n'y a qu'à comprendre. Mais les Congolais qui maintenant commencent à combattre des associations congolaises, c'est déjà grave ça. Arriver au niveau ya ko finga ba mama oyo baza ko zwata na bango, ko benga bango ba femme seule, ba femme seule avec wifi. Moi je ne comprends pas jusque là signification ya wifi oyo bato balobelaka femme ya ba femme ya ba femme seule ya wifi elingi koloba nini. Parce que ozala marié, ozala célibataire, ozala mwana muke, ozala mubange, wifi koto na poto eza pamba pamba mutu nyoso aza nango. Erboza koloba des femmes seules à wifi wana ça ne fait aucun sens, ça ne donne aucun sens en tout cas, ce sont des significations banales vraiment. Et en tout cas pour nangai en tout cas je fais chapeau bana bino ba mama oyo bozwata na bino ya kokolisa bana na bino bino moko mibali ba kima bino mibali ba finga bino ba dévaloriser bino mais bozwa charge bozwa responsabilité bino moko ya kozwa nini charge ya bana na bino bo édiquer bango bino moko bo pesi bana ya kolia bino moko bana bakoli na maboko na bino vous aviez tout fait bino ba mama en tout cas il faut que vous respecte il faut ba pesa bino pena respect moko boye ora kuta koleka ba généraux na ba général to to mona kana banini na na raya armée na biso ba mama oyo. En tout cas, bazako finga bino nazo ko prendre te. Bino ba mama bazako benga bino boza moins intelligent, boza ba mama moko boye, bozo ko prendre te bite ya koloba. Yanani bato baza violé na niveau ya est. Ngana ngina tu na bato oyo, que signifie être violé? Violé ezaka ka physiquement te. Soki bato ya est avec tout le respect, kuna bazako traiter bato mabe. Bazako violer bango ya kinzoto moralement pe mentalement bazako violer bango oui na niveau pe ya poto il ne faut pas oublier même au Congo là où il n'y a pas la guerre il y a des hommes il y a beaucoup d'hommes qui violent leurs femmes mentalement tozana ba papa oyo bazako violer les époux qui violent leurs femmes spirituellement moralement cause à la violer ce ne veut pas dire seulement être violé physiquement. Il y a des viols physiques, soit des viols sexuels, il y a aussi des viols mentaux, il y a des viols psychologiques. Tout ça est tout sorte de viols les a ébélé. Quand vous parlez seulement des viols et bobandi kolobakaka, viol il y a les gens qui sont à Beni au Kananga. Oui, et aussi ils subissent ça. Ça c'est vrai, ils subissent des viols physiques, mentaux,
morale, toutes sortes de viols, baza ko subir yango. Même ici en Europe, ici dans notre communauté, il y a des hommes essentiels dans la communauté koto. Tozana mibali oyo bayebi Valérie ko za la papa te na ndako. Tozana mibali oyo bayebi Valérie ko za la ya ba mama te na banda ko na biso. Tozana mibali oyo chaque soki aye na ndako ye musala ne ko ganga kaganga kaka, ko gangela kabana, ko beta kabana. Isola ça wana pe eza violence. Violence eza na façon mingi. Lelo soki baza ko pimela basi na biso justice, baza ko traiter bango injustement. Wana peza violence. Soki baza ko pimela basi na biso ya Afrique droit na bango. Baza ko pimela bango nini droit na bango, c'est une violence aussi. Donc violence ça na sens ebele. Soki lelo team menga, team niki ba décider ko telemela likambo wana, c'est parce que ils ont vu que soki mutu alobeli makambo oyo te, toko continuer kaka na sens wana. Alors il faut quelqu'un oya ko telema pe aloba enough is enough. Awa na niveau ya Canada tozana ba dame ona za ko benga ballot d'or nasi acoustique mwana mwasi wana atelemelaka basi na ba niveau ba na niveau ya communauté na ndenge ya ko sakana te. C'est une grande dame oto lobaka penda grande dame avec G majuscule. Tozana ba mel soleil tozana bango na niveau ya Montréal bazana baza ko telemela batu. Mais bino ba petit minuscule moko boye bouti soki wapi a partir ya Congo telemaki bokomi ko yeba façon ko sala ba vidéo to lakisi bino ndenge ko sala ba vidéo ya ndenge ko sala ka ba plateau. Neti mumbaya wana atikala jamais ko sala plateau. Biso toyeka na ba 4 5 mois to sali plateau batu nyoso bakomi ko landa. Mais lelo ozi o danse ya koleka o banda ko finga ba mama. Mama oya zi odanse alobi ngai na kolisi bana na ngai na bokoli bango ngai moko bana bazokola bazosilisa class. Soki na bundeli bana na nga oyo te, soki na lukeli bango justice te, soki na pesi bango droit na bango te, nani mutu akopesa bango soki nga na mama bango moko ba decide te. Bino mibali bobo sana te, bozo tika bango na banda kuna bino bozo kima kima bango, boza kosala ba bêtise na communauté. Ba mama nande baza ko souffrir, baza ko subir ba conséquences wana. Soki lelo balobi batelema likambo ango, balobi non enough is enough, mais un petit voyou, un vaurien, un kipumbulu abimakuna aya ko banda ko nini ko menacer nini marche o batu baza ko sala pona lokumu ya ko redonner lisusu basi ya Congo valeur na bango. Bino ba mama oyo bolingi penza justice e salema, bolingi mwasi ya Congo, mwasi ya Afrique aba pese valeur na eneti basi nyoso bazwaka na monde entier. Garso oyo il faut penda bo pesa e punition. Garso oyo aza mal éduqué. Thierry wana aza mal éduqué. C'était garso vraiment impoli. Comment akoki ko finga ba mama, ba mama se ba femme seule, ba mama oyo penda ba sala basala ka moyenyo so ba nini ba sunga foyer na bango. Il y a des mamas qui souffrent baza ko sala ba de kayu ezana ba mama oyo penda bazola la teka ka pona ko prendre ko zwa charge ya bana na bango. Ba mama wana kaka na butu ere tobelaka bango ne ba telemaka pona ko make sure ka tozabi tonin to lamuki bien. Mais yozole kozo finga ba mama wana baza ba mama oyo doke ba ebi Valérie nini ya batu o baza na Kivu pona ba o baza ko nini baza ko violer na Kivu. Kivu zati ke ba ebi te bo ebi combien de fois ba mama oyo ba telema ba basala ba komba ba lekana ba komba ya nini ya ba kombata ba resistant na poto. Soki lelo balobi balobela sika makambu kaka ya basi ya Congo eswi bino nyoso wana kaka pona ko protéger Fali. Nyoso wana bolingi bozwa kaka nini? Bozwa kaka nini? Reconnaissance pas ya Fali. En même temps entre vous boyebi bien que bana bashoyo soyi balingi batelemela injustice faite à la femme congolaise. Bazana droit na bango. Congo eza ya binote, Congo eza ya mutu nyoso.
bango ba décidé ko sala likambo wana ya bino nini na kati. Bozo bokomi ko exagérer. Bozo exagérer makasi. Fali aza musicien na biso ya Congo. Aza parfait, aza na ba défaut na ye, aza pe na ba qualité na ye ya bien. Bana basho batikali jamais koloba ki bazo sala ba marche wana contre Fali, batikali jamais koloba likambo wana. Balobi bazo sala marche wana pona ko défendre femme congolaise. Femme congolaise. Baza ko sala marche pona ko défendre cause ba droit ba justice ya bana basi ya Congo. Balingi bazongisa basi ya Congo na ramoko nambiso mibali. Bino bomoni yango mabe. Mabe nini eza wana soki bango lelo ba décider ko sala marche pona lokumu ya Congo. Mibali ya boende bazala kananda kuna bango baza ba mecha baza ba lion. Mutu neti soki nani yo tieri. Yo oza pena na kapasite ya koya kolobela ba mama ya poto. Wabi kombede ba mama wana baza ko leisa mboka na biso ya Afrique. Ba mama wana wabi kombede defo magre ke baza ba single pe, baza ba single pe, ba fam sel. Kombede fo, kombede ba banini ba mbongo ba tinda na Congo pona kosali sa ba fami. Leloke neko finga bango ba mama ya wifi. Mama ya wifi, na mobile ya wifi difference za wapi. Binonde boza kozongi sa makambu ya kisexisme na makambu ya Congo. Lelo toko mana vie koma 50-50. Soki bino kote kuna boza kovivre makambu ya binonde mibali, basi baza na se, kotoyo, koto na mboka poto, ekomi eza 50, bisonyo soto za egali. Soki mwasi aza ko revandike droit na ye, il faut qu'on supporte ye. Parce que ye mutu aza ko vivre makambuana, ye ozo vivre makambuana te, pesa ye ta na ye, ase defule, alo ba makambuza na motema na ye, ye pe ase pela. Bino bokomi komona ba kamera oyo, soki eloko moko bo ifo leka na emisyon, bako tala yo, bako benga yo, ata uche mwama wana soki ya Kivu, soki ya wapi, soki ya Kananga, alobi na emisyon na yo. Ngape noko cha mutu pe awa ya poto alobi na emisyon. Parce que bango nyonso baza ko sibiri ba effet ndenge moko mena nivu na ndenge na marque différente puisque ba abuse wana eza na marque nyonso eza na bato baza abuse sexuellement ba misusu mentalement ba misusu moralement oyebite pourquoi ba mama wana ba décider ko telemela injustice ya moya o baza ko tia baza ko sala bana ya nini ya Congo bino bozomona kaka photo ya Sarah mais derrière ça. Et il faut qu'on fungola nini makamba ba ide wana na horizon mususu na ba na sir ba plan nyoso sir ba poe nyoso yo zota la kaka nani oyo saratola ozobosa na ke ba mama wana siko za ezan ba mama za ko sibiri ba justice makasi kombe de ba mama na zando wana agambela na marché na nini na marché central ba mama baza ba femme sele wana baza ko survivre kaka pona ko sauver ba foyer na bango. Olo baba mama mama oya soki ya intelligente mama ya intelligente na intelligente bazala kate bango yo bazana intelligence moko sika mutu na marque na ye tu comme biso ba papa toza na marque moko ba intelligence na biso ezana ba divergence c'est la même chose bino botika ko diviser basi botika ko pesa ka difference entre basi na mibali toza ndenge moko sil le po sil ba loi nyoso toza na niveau moko toza ndenge moko sauf que bango baza basi biso toza mibali mais toza na ba tout ça, si le plan légal tout ça, c'est le même pied d'égalité. Moi, na yo mutoza na Congo, olingi kopesa batu ya poto leçon morale, kopesa bango na likambo nini, okobandela wapi, pesa batu ya Turki, pesa batu tamusu ya Grèce kuna, mais okoprene pesa mutu neti ya Allemagne, kopesa kose nini, mutu neti ya Angleterre, kopesa kose nini kote ba droit, okende koyebisa nini. Kutu ba droit élémentaire kozala na mai permanence ba droit élémentaire ba besoin moko élémentaire ba électricité bio za na ngote molingi ko défendre ba cause moko boye o elekio kutu kilo makambu ya mai ya pamba ozoko kate ya ba droit ndoko koka ba droit ya boye okoka yango soki olingi penda ko défendre penda ba cause ya basi combien de missions sala pona ko défendre basi ya Congo n'importe quoi. En tout cas, nga sala ka ba emission ya mikuse mikuse. Bo s'abonner toujours massivement na chaîne oyo. Boyo kanabino sonité parce que awo eza place à ba vérité na ba logique. Analyse bio.
analyse bio ezalaka awa. Donc bana Londres, bana France, Belgique, Australie, Nouvelle-Zélande, Canada mobimba, na pesi bino bamboti ba Portugal, ba Suède, bino bana nani oyo ba Porto Rico wana na pesi bino bamboti ba message zo ya tina ba Porto Rico. En tout cas, on est dans les bons. Portez-vous bien et à la prochaine. Bye.